Abino banso bozili baku ya kolanda kanal Congo Television na ndere ya lokolo ya Congo bande kubalandi esengo na motema na pesi bino penza mbote pebo landi bolamo bansango ya biso ya mokolo mwa lelo. Bakolo baloba soko zili baku ya kolia na sani kobosa na kasate. Tikatwe bisa na bino te mokolo mwa lelo mwana mboka Jean-Michel Samalukonde Kienge alekaki bongo na kotike bongo ya kukambambula materi ya kolo Congo Democratic. Na maboko ya mama Judith Soumino Atuluka Molulu Moselemaki na ndako ya makita ya primature uta commune ya Gombe Tolanda. Molulu ya kopesa na bibonga ya bokonzi tope remise reprise kati na mwana mboka Jean-Michel Samalukonde Kienge mpe Judith Soumino Atuluka eselemaki mokolo mwa lelo na hotel du gouvernement siège ya primature. Bosengele koyeba te molulu mwango Mokambe maki na mwana mboka Jean-Albert Ekumba Kiumbata, secrétaire général ya gouvernement. Bato ndenge na ndenge mingi penza ba collaborateur ya Jean-Michel Samalukonde Longo na ba ya mama Judith Soumino Bazraki Nesika Yango, Yambo ya Manso. Jean-Michel Samalukonde Longo na Judith Soumino Bango Babale, ba fanda ki pona kosolola mosika ya ba kamera. Nantembete, ezrakili bakuli nzenga po ya Jean-Michel Samalukonde, te ya kuka kuyebisa na mokitani waye, makambu ya motuya ya matali ekolo, maye Jean-Michel Samalukonde akambaki, onte ya mibumi sato miyafanda kine bongo ya kukambambula materi ya Republic Democratic di Congo, pe makambu masusu maya kambaki, nantango ya kukambato pe kosala gestion ya bafer courant. Nasimande, baninga ya Mosala, ya Jean-Michel Samalukonde, lokola pe ya mama Judith Soumino, baleka ki kotala molulu ya kopesa na bibonga, oye seremaki na ndaku ya makita ya primature. Nasima, Jean-Michel Samalukonde, asenga ki na mama Judith Soumino, kaka kuna na ngambe ya primature, te aleka na kolona nzete elembo ya bomoi. Nasuka baleka ki na kotala selongi ya mama Judith Soumino, na jardin ya ba premier ministre na boye akoti na molongo ya bato baleka kiliboso na ye lokola Auguste Matata Ponyo Sami Badi Bangantita Etienne Tshisekedi ya Mulumba pe bandeko basusu ebele tikatuye bisa na binote molulu ya kopesa na bibonga ezali elembo ya ndenge parlement ya kolo Congo Democratique eyebaki bongo na kondima mabongizi to pe programme d'action ya mbula materi ya ekolo ya mama Judith Soumino ya kobanda mobu moye kine mobu ya koto mibale na tuku mibale na muambi. Kuna bosengele koyebate bakire mibeko motango nkama mene na mitano tope 4-5 depute bebazraki katinesika yango nkama misato na tuku libwana sambo tope 397 depute nationaux bayebaki bongo na kopona programme d'action ya mama Judith Soumino. Molulu oyo elekaki malamu penza lokola kaka biri bizali kola kisa lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana na sangoteli bongo biteye lobo sengiri koyebate mamekani ya tena sospe masiraki bongo kobanda utontongo ya mokolo malelo netande mobimba ya Republic Democratique du Congo. Fabrice Ngudi Kanzenza. Mame kanime mabengami test national de sélection d'orientation scolaire et professionnelle tenasospe na bokuse esira ki kobanda mokolo mwalelo mwazume na misato sanza ya motoba mobu moye netande mobimba ya ekolo Congo Démocratique na yango bwe bakate baye kolie bele mpenza ya kilasi ya mwambi to deuxième année secondaire bazali kosala mamekani yango mpe mamekani mei makosala bongo mikolo mibale. Beba kate kulandisa manamanaka ya ministeri ya EPST, mamekani maimazere kusale makati ni kolo Congo Democratique, mpe yango ekopisa makoki na bayekoli ya kugleka na ngambo ya humanite. Epa yesusu bosengiri kuyebate, ministra wasika uya zye bonga kukamba ministeri ya EPST, mwana mboka Raisa Malu Dinanga, uya bundaki migi penza mpona kusala materialization ya makambetali reforma ya edukasyon de base ne kolo na biso Congo Démocratique akozanga te koteli salikanisi ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mingi mpenza mpona likambetali kelasi ya ofele epa ya bana na ngambo ya cycle d'orientation. Tikato kundole la binote bokeseni bozali moke kati na enafep tena sospe
tikato kondolela binote soki ma mekania enafep ezraki ya ofele kasi ma mekania tena sospe yango ezali ya ofele te ndakisa awa na ngumba mokonzi Kinshasa. Nzokande makanisi ya bana mboka ebele mpenza mazali ya kokesa na mpona ma mekani yango. Bandeko basusu bazali mpenza kososolo tete na kati ya sikle yoko ma mekani to mpe teste kuka kozala mibale yoko epai enafep mpe epai esusu tena sospe. Bandeko mai bazali kobanza te na nzela ya bakambi ya sika ya ministeri ya EPST bakoleka bongo na kosala manso mpe ya kobongisa likambo lyango na ntina te makambo masalema na ndenge ya molongo mpenza. Bana mboka basusu bazali kobanza te yango ekozala bongo moko ya likambo ya motu ya mpenza oyo mwana mboka Raisa Malu akokuta na bongo na yango. Na bozraka tebaleka kobongola mibeko na mambi matari malakisi kati na ekolo Congo Démocratique ba yekoli ya kilasi ya mwambi tope 8e bakoleka bongo kosala mamekani yango kati na ekolo Congo Démocratique mpe totombeli bango moka kosoa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toko basi na sangwe teli mamekani ya tena sospe bande kubalandisa sapi pona kuyoka lulenge kani boko bala kisilongo na bayeko liba pesa ki makanisi mabango o elubeli ya biso. Simpo na mamekani ya tena sospe mae masala me mkulo mwalelo netande mobimba yekolo Congo Démocratique elubeli na biso kitaki na bioko bite yelompo ya kuzwa makanisi ya bala kisibe beba zere kukamba bayeko limpona mamekani yango. Na boyoto yo kabango moko sima na mosusu ndenge balobaki. Bon, tozali tout d'abord ko remercier ye pe to PCP leta na biso. Merci pour la confiance aussi ko sala na ministre ya sika. Tozali ko souhaiter kaka ke ye pe alanda kaka makanisi ya bawe bazali ki liboso na ye ameka pe ko bongisa pe makambo mosusu ko yoko sala ke bana 8e bazala bien matanga bien parce que examen ezali ko songa bango ko ete bameka konfronte premier des humanité malam boko ba ye kolimpe bazanga ki malobate. Bonne chance ine kamana. Bonne chance a tous. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tukukuba sangu ya biso bande kubalandi pona kuyebisa na binote sima ya kokuwa ebonga ya kukambambula materi ya kulu Congo Démocratique. Mama Judith Tuluka sumino azere bongo na mokumba monene moye mozere ko zela ye kati ne kolo Congo 30 na lokolo ya Congo to mekati komandula pona yango na lolengelo ye. Sima ya kundima mbula materi ya mama Judith sumino a Tuluka teye bana kubanda mosala. Sasa ipi tokoti na ntango ya kuyebisa na mama ministre makambo ya motuya mayemazali kozela ye kati na mboka. Ezali ya solo te République Démocratique du Congo ezali mboka etonda na kita pe bomengo ya ndenge na ndenge. Kasi ezali mpe ya solo te kati na Congo Démocratique makambo maike mazali penza malamu te. Awa toko beta certain penza pona makambo etali libiki ya bana mboka. Okomono te bisika mosusu na Congo Démocratique bato bazali na koko sompo na kopesa na sango na ntela ya alo alo. Na bilili oyo bozali komono lolenge kani bana mboka bazali kopesa na sango na ntela ya alo alo. Mama Judith Suminwa likambo oyo ezali kozela yo. Epa yesusu okomono te ntela ezali malamu te. Bandeko ba bazali kosala mibembo na nzela ya monene bengami national numero 12 oyo esangisi ngumba Kisangani pe ngumba Goma. Kasi nzela yango ndenge ezali ate elanga oyo nzoku na ngubu babundaki etumba ezalaka boye te. Nzela ebeba ebukana etoboka pasi pe mawa. Makambo mosusu mazali kozela mama Judith Suminwa bagbagba tala bilili oyo tala ndenge mama oyo azali koleka. Nyonso oye zeri makambo mazeri kozela premier ministre Judith Suminwa mpona kopesa esengo na bani ya Congo Démocratique. Tokoliki ate bato banso baeba ponami mpona kosala elongo na ye bakoleka na kosunga ye pe kopesa ye maboko mpona kosala mosala malamu mpenza na ntina te bana banso ya République Démocratique du Congo babika malamu bazwa nzela ya malamu bazwa gbagba ya malonga bisika malamu ya kopesa na sango
sport de Congo démocratique mbo kanabiso e yebana ko kende solo liboso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokuba na sango ya biso bande ko balandi pona ko yebisa na bino secrétaire général ya force populaire démocratique FPD na bokusi mo na mboka Yvon Mundadi aji mokano ya kotika ebonga ya ye ya musala ezraki pona nini toyokai nazala pona ko yebisa bino ko banda lelo naza sous secrétaire général ya FPDT pona nini naza sous secrétaire général ya FPDT parce que totamboli malamu mingi te manzira na biso ekutani lisusu te raison pour laquelle on a sengeli ko démissionner le plus vite possible pour na ko meka ko garder famille au tout ça là au sein ya FPD oyebi bakomi ya mamindele baloba esiko yo respect na yo esa mise en cause il faut ko longwa donc na longwa parce que je trouve que ma effort nion surtout na sali na FPD mais ba manquer na respect makasi respect ba manquer na pona nini na lingia wate ko étaler certaines réalités au lobby et ko ko causer certaines préjudices pas na ngamoko pas à moninga na ngai parce que na lingi te koma lobby avec change ya ba parole nini parce que na ko longa na FPD mais tu dois former une grande famille donc banzela na biso et kabwani parce que na zala qui vraiment lésé par rapport ya amour propre ya parti par rapport à amour propre ya famille auto sala qui na bande ko na ngai oyebi na ipengelo ko mo lorsque tu vas pembe na mokonza mboka il faut topé sa image à malamu mingi. Mais lorsque tu commis colléser bateau yo ba telema ka ba lobela ka ba bundaka pour la mokonza mboka eza tozo pousa bango to tozo bebisa lokomo vraiment bien union sacrée donc nga na lingite na za la moto yo na kokota na kambo ko pona bana ko combattre x to y a cause ya makambo moko boye na préférer na longwa na nga avant on a le bail loko mon côté donc na sala nzira na ngai relation ils ont la magamba partité relation kotika là c'est un grand ami c'est un frère pour moi je pense que FPD ngam na sa yango drapeau ngam na concevoir design on a bon mot ngam na concevoir écharpe ngai casquette ngai combo ya FPD za combo na ngai arrêté ministériel ngam na kenda ko bibisa ngo siège ngam tu na joie tout ce que ça FPD c'est moi ce qui est à mon niveau fort on a été à préférer à joie par ya kamroboy. En tout cas, on a préféré d'antikaye na kede. Donc, sans ma manquer respect, sans na l'obama bé. Ce qui na longwe na FPD na encore otasu na parti moussousouté ya moutou ya songolo pakalate. Na kotika la le défenseur abattu en chef de l'État. Na kotika la communicateur pe na analyste politique. Donc, voilà. Donc, na zan équipe amoumene, te govanda totala na mikolo koya, ce qui toko sa la lengeni nyango. Te mena webi sa mouninga na ngaye. Donc, oyoyoye bikombo na ye. Ndeko Jean-Louis Baouna, lorsque Nzamba tomboli yo, talaka sima koto wuti, ye bako respecte ma principe ya vie, respecte ba ningo za na bango, ye swaga ala ye moko Nzambe matuna ki batu. Boka nisara nini pona nga, moko mwesu suzwa nano, makanisi ya kotu na batu wanzi nga zingado baka nisara nini pona yo. Paske oyo koza la lelo, uninga mswa koza na ngolobi. Oyo koza nga lelo, uninga mswa koza ngolobi. Vieza tellement compliqué, kobe bisara batu, kobe bisara ba relation te pona makama mike, me garde ba relation, surtout soubi to pembe ni, ya mo kondito ya pouvoir foto sa la malamo, pona image malamo ya mo konzamboka. Abenga mina kombote, Yvon Mundadi Atike Bonga, ya secrétaire général, ya FPD. Natango ya ilanga, bande kubalandi, bo sengiri ko yeba tembu, ma ya koli ya eko zraka pinza, na litomba li nene, Trenti na bapanti sango ya lokole ya Kongo ba meki kotele sina bandi ko balandi. Lo lengi ya mbu makani to sengere ko li ya nileko eye langa. Mpo ya kubate la nzoto na biso kolongono. Pauline Mboyo Bwanga. Eleko ya elanga ezala kapenza ngonga oyo eme makabokono ndenge na ndenge na nzoto ya moto. Loko la kosu kosu, grip pe bokono bosusu pamba te, bana mboka baike bazala kapenza expose na poussière pe bongo na bongo. Naboye, Mbuma tope fruit ya lolenge nini esengeli koli ya neleko ena pona kozala nzoto kolongono. Kolanza mana motu na moye to sola ki na boko bana mboka pona koyeba
Fruit nini bazalaka na momesano ya kolia neleko e ya elanga na boye toka bana mboka ndenge bayanola kimoko sima na moninga mingi bitabe na orange bitabe na orange na mboka ba tamso une fois par jour par semaine ou bien deux fois pour les achats ah so ina sepeli na sombi na lien Ça, pour sa effectivité pour autala awa ndola ezatena te o ya kutani nango allié njoka nde mwana mboka Christian Kamba o asala ka mbongo ya koteka ba fruit yepe abakisa kiboye ba prix ba client ba sombela ka awa ba prix eza différent net ba concombre aubergine pomme de terre ete kama par kilo ba kilo mokoza ba 5000 ba 2000 ba 2500 bon ba fruit yo ba client ba somba ka mingi avocat, papaye, orange, pomme de terre, carotte, mangoustan, concombre, aubergine, banane, fruits de patients, maracuja. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Sina sangutari bongo leko ya langa beba kate na leko eye mulato. Mokontra kapenza na litomba linene. Bapandi sango bakitaki na nzela pe epa ya bami mbongo. Mpona kotuna bango lolenge ya elateli ya bana mboka nileko eye. Pe soki bami mbongo vazirepe nda koteka bilamba ya malili na lolenge lobongi. Poli na mboyo bwanga. Neleko eye langa, moto nyoso amilenge leke pona komibatela na malili pe bokono ya ndenge na ndenge. Na kosomba bilamba ya kolata oe sengeli pona komibomba. Talati na bapandi sango, bakendeki na moko ya bazando yenguma mokondi kincha saa, pona koyeba lolenge ni bana mboka bazaliko milengele. Moi deja ki klima wezo ya deja mabe, ezan deja ta onde pona osomba biloko, anopo soto kupa, te pousa ni mwanda mu biloko anwe yu makashe ya ovomado, ta ede ya osomba mwone de ewo. Zombo kama malei malembe, osomba batriko pona mwone lango yu za hamakazi. Donc, il y a des marchandises tellement belles, nous avons 4 coups de désordre de bleu, nous avons un dépôt, et nous avons un dépôt. Nous avons un langa, mais nous avons un langa. Nous avons un langa, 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 ce que j'ai logo ni na mboka ngo tozo bunda bunda mezo simba kate tozo bunda koteka meye simba pekate ozo kata mezo simba pekate donc ils ont vraiment passé lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tukotike ngumba mokonzi kincha sabande kobalandi tukende ne tukoya ya kwa terme mbenga mingi penzene ngumba mbandaka pona kotala libanga li yenkondo Henri Morton Staley atiaka na ngumba mbandaka mpo likambetali linya equatorial tolanda République démocratique du Congo ezali mboka oye pambolama na tongo na maboko ya nkolo awa tozali na ngumba mbandaka coclativelle na tuka equateur mambenga piripiri libende mwana mboka oye bozali komona kombo na ye Gilles Bokoté ye azali mwana mboka pe amipesa mosala ya kobatela libanga ya monene oyo Tika tuyebi sanabino telibanga oyo bozari komono etiamane sika eyinandeko Henri Morton Staley kobanda mobu yankoto moko kama mwambi na tuku mwambi na misa totope 1883 kino lelo libanga oyo kokisi mibu kama moko na tuku mene na moko tope 141 ans tokanesi te batwe belen penza bakome tuna
soki tina ya libanga oyo ezali penza nini na yango toyoka ye moko mwana mboka Jil Bokote ndenge ayanoli nga kombo na nga Jil Bokote nga ndenga ya siti turistiki oyo ya pierre symbolique ya lini ekwate pierre oyo eza posé na 1883 na arema fosale moto apose yango mpona kolakisa biso etika nana posaki yango arema otostale ye moto apose yango mpona kolakisa biso latitude na longitude awa esika na telemi awa latitude se 00 pour la ligne méridien nyoto et côté central. Il bosse dans la est. Dans la ouest. La gauche dans la nord. La droite dans la sud. Wana est comme longitude. Point 18 degrés. Maman. Où ils ont le abandon des sites. Tourisme a donc mis par export. Mais on de la route est président de la République, il est mon papa au mandat. L'actuel? Oui, Patrick Besson. Ah oui. À mon agapé, parce qu'il y a un tournant. Oh, ils ont un milliard, ils ont un capital de la Congo. Ils ont un centre de la Congo. Quoi, c'est vrai? Ok. Kasi likambo ya mpasi mpe mawe ezali ete soki ndeko Henri Morton Staley asosolaki tina ya kotia libanga na esika oyo biso moko bana mboka tozali kososola yango te. Eloko mosusu ya mpasi ezali te plaque moko ezalaka na libanga oyo bakoma makambo ya ntina mpenza bandeko ya MONUSCO yekolo Ghana bapikola yango mpe bakenda na yango. Congo, mboka ya batu ya negligence, ata makambo ya motu ya mingi, totala kayango te. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Tokosuki sangu ya bisha mokoro mwalelo bandi okoba landi wapi, tokokine mingi na komine ya limete kartia mombele, pona kotala makambo ya kozanga kobatre mamala motope insekurite, lolenge yango ezali kosalema. Likambo etali kozanga kobatela mamala motope insécurité nekolo Congo démocratique mingi penza na ngumba mokonzi ya Kinshasa toyebite soki tokosuka na yango penza boni tozwami awa na quartier Mombele na commune ya Limete bandeko baye bozali komono bazali penza kotungiza mazambi bato bakotelaki bango na ndako babuki portail ya lopango bakoti na kati ya ndako babuki bapanzi pe bakamati biloko ya motuya oyo ezalaki na kati ya ndako. Likambo ya mpasi mpenza ezali te lokola moto bayaki koluka ye bazwaki ye te mwana ya moke ya bebe mpenza oyo bakutaki na kati ya ndako babambaki ye libanga na panzi mpasi mpe mawa. Talantina tata ya mwana azali kobeta lokole na lolenge loye mwana ya age ya mbongo pam inani soit déjà makambo na bango ya balikogre ya banyeni e concerné na bobiso te mais boko beta mwana bivone baranki na bino ya balikogre libanga na pandi mwana age ya mbongo pona nini pena mwana asali bango nini ce qui m'a bomana pour mwana bango na bango balikogre bakota ni chinois le président monsieur basale bakomani bango na bango est makambo na bango e concerné mwana ange la nzamba age. Bon, on peut s'en passer, on a papa, on a passé, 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 on
Ndeko mwasi mosusu mpe azangaki maloba te. Yoka ndenge alobaki. Biso tovandi na mukoko. Komona bango bamonye nde bayobuke pa biso me. Biso na mombele tokoma na kimia. Toza resu na kulu na te banda force du progrès eya. Mais tu as dit que tu es un chinois qui trouble la salle. Pourquoi tu as dit que tu es trouble la couleur? Maman, mon colo le pango, a sengi de songi, ya bakambi ba e colo. Aza elanga soliso, ponga nazana motakoza, nazana maman veuve. Nazwa kambongo te bana de batobale sa kangai. Nane loka kusala te. Yenda aza elanga soliso. Okuna na kokoma te. Pondenge nazabu ezalo kola mutalali mibanda. De nazali. Tokoli kia teba polusi ya Congo Democratique, bako kokisa maloba na bango, ya kosiri sali kambetali ko zanga ko batri na mamala motope insekurite, nengumba mokonje Kinshasa. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Lokasi la sangolo yeba ndeko balandi nde sukisi bongo manso to lengle kipo ya bino mokolo malelo matondi mingi na mwana mboka Fiston Atunga pe Fabrice Ngudi Kanzenza bango babale basunga kibisu na sima ya kamera na regie finale pe na ngambe ya montage na kombo ya bango banso na tombe na bino penza botel bolamu bamanaka ya canal Congo Television potikala malanga.